Ya moko yebie midi ezali kati ya motema na ngai nani abaki to abaki zelanga sheri na ngai amemaka ngai na mabata wawa. Eh, bandeko, topesaka toujours conseil, tolobaka ke produit, bato ya produit, botika produit. Oza jeune lelo, ozokongenga, ozomona ah, produit ah, na blanchir poso na ngai ah, oblanchir poso na yo, okomi lokola jdt. Lobi lobi awa okokoma lokola shai ngenge, okomprendre? Omoni shai ngenge na matanga ya nini ya Seguin, ndenge abimi ah, ata atie poudre, calandre ebebi déjà wana, calandre donc futi, ezosimba lisusu te. Bakoluka oyo nyonso bakoki koluka, poso wana mélanine esi ebebi déjà, esili, moyen bobongisa yango eza te. Mais yango faut kotikala naturel neti babiso ya le vieux père. Botala beauté naturelle, sans produit, sans hydroquinone, teint ya so ya soin, mafuta kaka ere moko, mafuta mbila ere moko, mafuta huile, donc yango ezobatela yo poso kitoko, okomprendre? Soki oke na baproduit ah, osuka lokola shai ngenge. Bon, tokota na masolo ya miziki. Nayebisaki bino, tolobaki awawa, liwa ya ndeko oyo eza clair te. Comment se fait-il, motu nanu akufi te, motu nanu bakundi ye te, famille ekomi déjà kowela biloko? Biloko aseke mpe eza ya bana na ye ya bakili ya moto azongo bazaki wababia kili ya moto azongo azaki tokotaki tobimisa bino, tozwi biloko bozala ya wana, bokone na ndako. Ye moko apesi babimisa biloko miyibi. Bango babota Sege, Sege aza akoma bongongo, komona bino kutu oyebi yango te. Maman, excuse. Maman, pardon. Maman, pardon. Yo mona bamiyibi, bamiyibi bango, bamiyibi, bamiyibi. Tala ndenge bazowela biloko. Ese bato oyo baleki ye mpo na biloko na ye te, baleki ye mpo na bozwi na ye te, babandaki koyoka ye jaloux te. E mokili na Nzambe, natali, tala ndenge bandeko, ndeko azolia, abengisaki bato na ye. Donc bafamille, ntango bazokoya boye, bazomona ndako wana, babia ndako oyo futa, ozwa yango kaka, mais tokozwa yango ndenge nini? Il faut ya kende, ekoki kozala mpe po eza normal te. Ndeko nano bakundi ye te, tala badiscussion ya bafamille. Oyebi, na bafamille soki bozokomi déjà koswana babiloko ya boye, c'est-à-dire na butu bayokanaki mpe te, po toyokaka awa, toyokaka na makambo ya mokili, bo biso toyebi makambo yango ndenge ekendaka te, mais toyoka ndenge bato ya mokili bazolobake, soki balingi balia yo, faut basenga permission epa bakoko na yo, basenga boye boîte moko, bapesa yo passe, okomani. Toyokaki awa nde nini, Ferre alingaka lia, Ferre alingaka lia nani oyo, Miss Tula, asenga Miss Tula bakombo oyo ya baparent na ye. Okoma mpona nini? Na butu ye pare ifo akende aluka baparent wana, soki bakufa bakende kosolola nécromancie. Bokeba na Ferre Gola, eh? Ferre Gola alambaka bato, donc mais mikolo apemi na ye, alingi na ye zumaka mwa te, mpo batimbeli ye Gigola depuis akenda, donc akangama ye na kingo awa, mwa akita eza te. Bo ye alingaka te baloba makambo ya Gigola, fashaka, mais Gigola atika serema, alobake bazolia ngai. Ah, eza biso te, eza Gigola moto alobi. Tozonga na makambo ya Seguin. Alors Seguin akufi, oyomona ndenge masolo ye akendaka. Ah, ezolakisama ke Seguin akufi liwa ya juste te, mpo soki otali même accident Seguin asalaki oyo, bato tu bazoloba, mais oyo accident ndenge nini ekomema motu na liwa boye? Balobi kazalaki na diabète, bamosusu balobi kazalaki na diabète te. Ozomona liwa ya mystique ezalaka toujours compliqué, ezalaka boye, mais à la fin tokoyeba motu oyo asalaki makambo oyo, comprendre? Tokoyeba. Likambo moko te na mokili ekoki kotikala na se ya molili. Bon, toza awa, tolobelaka makambo tu, hein? Hein? Boyebi makambo ezoleka na merci d'abord na Mutamba, ah Mutamba, Mutamba osala mosala, Mutamba azokanga bakuluna, bakuluna bazolela. En tout cas kuluna aza zoba, yo moko bandeki kokata moto machete sikoyo bakangi yo ozolela, tika kolela, kende yo mpe bakata machete omona ndenge nini ezalaka. Okomprendre ke kokata bato machete eza bien te, soki bazopekisa yo ozoyoka te. Okomprendre bakata na machete mpo yo comprendre ke kokata baninga ezalaka bien te. Tozongi na kokende mosika te, tozongi na Shai Ngenge. Shai Ngenge biso tu toyebi ye. Shai Ngenge calandre eniefuki deja. Soki otali Shai Ngenge, baye journaliste angani aye kosalisa Shai Ngenge interview, botala nano, botala nano ndenge nini miso ya Shai Ngenge ezokende, ndenge nini azotala mwana mwasi oyo alingi nini, eh? Ntango bandaki kongenga awa, eh? Eh, Shai elongi na Shai Ngenge ndenge ebi, mais quand même Shai Ngenge alakisi mwa eh, amertume, mwa mawo aza nango epai ya moninga na ye. Moto apesi nga kanda na makambo oyo, Roger Ngando. Roger Ngando azolela te. JB Mpiana kutu azosala semblant kolela, po JB Mpiana kolela wana mpe nga namoni yango te. Eza comment bato nyonso bazolela te, JB Mpiana kaka moto azolela? Ou bien bato JB Mpiana aza na mawa koleka bango, ou bien JB Mpiana azosala semblant, bato oyo balingi kolela te? Nazo comprendre te. Bato baentouré JB Mpiana, JB Mpiana azolela ye moko, moto akolelisa aza te, apa babasi kaka bazolela. Roger Ngando misu makasi ntina ebembe ya nani, alingi kolela te. Me lela mokie ndeko na yo, eh? Bolakisaka mpe mwa mawa bamusicien oyo, bozolakisa mawa te. Kaka Shai Ngenge moto ameki kolela mwa moke, ewumeli mpe te atiki. Toza na besoin tomona bino mpe bolela nano, totala ndenge nini bolelaka. Kaka tomona depuis la tomoni kaka ekolela Kofi, ndenge Kofi abandaka kolela na nini oyo na lelo mpe toomona kolela JB Mpiana, me azobomba mpe kolela yango. Bolakisa kolela JB Mpiana, tomona ndenge nini alelaka vraiment, tocomprendre ye ndenge nini alelaka. Okoma esala biso mwa bien. Roger Ngandu, yo mpe video ekoya, ifo lela. Okoma tolingi tomona bino tu bozolela, batata mobiti bolela. Okoma bolela vraiment ya solo, ya lokuta te, bolela vraiment. Okoma bon, oyebi nini, tokozongela bino na ngonga moko, eh, à suivre. Bye bye. Kati ya samba yo nzete na bongo, na kati ya mai yo mai na bongo.